Na yo komona homme de Dieu, prophète, alekaka pe na ba réseaux sociaux, koloba ainsi dit l'Éternel. Na yo komona ye donc musika en espace, regard nange ezalaki vers ye pe regard na ezalaki vers nga me bien aimé. Nazomona prophète wana ti poso azoya vers nga tout droit azotala nga pe regard nange ezalaki vers lui. Azalaki koya en espace likolo boye azoya vers nga. Mwasi azala femme mariée au pas soki ayebi nzambe te azokontinue toujours kokouche na bamibali en dehors ya mariage. Satan azoutilize eloko wana puissamment parce que ayebi eza bénédiction ya nzambe, eza lipamboli ya nzambe. Diable alingaka toujours kodétruire baœuvre ya nzambe, alukaka kaka kodétruire eloko nzambe apambola. Me bien aimé, tozomona eloko eza lisusu eloko akobombana te. Me bien aimé, nepoka kala viol tani tozalaki bana mike oyo toyoki yaya kingani bake kokanga ye, donc ekozala soni donc tokosemoke na ye na niveau ya likolo ayoka soni puke mikolo mosusu azonga te. Me lelo ekoma donc normal. Mama liboso ya mwana azosala makambo wana, mwana liboso ya papa me bien aimé, mwana liboso ya bapara na ye azoya na mwasi azokota na chambre pas la honte. Me bien honte eza même pas. To se repentir, to bongwana. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom. Nzambe apambola biso nyonso, ezanga la sœur Georgette Moire. Napesi bino nyonso mbote, bisika nyonso tozali na ba famille nyonso. Gloire à notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Naye kotika message, naye kopesa message au papa Nzambe atalisaki nga mpona peuple naye. Avant to banda message totika d'abord moment ya kitoko Nzambe apesi biso souffle de vie na maboko ya Molimo Santo. Saint-Esprit akamba biso na kombo na Yesu tobondeli. Merci Seigneur Jésus notre Dieu, napesi yo merci papa, zwa lokumu zwa masanzo likolo. Naye kotika message na maboko na yo Père de gloire. Natiki message na se yango ya makila na yo papa, bomba message protéger message Seigneur. Pesa kimia bisika nyonso message bakokende Père de gloire na kati ya bafamille Père, na kati ya bandako bisika nyonso message bakokende Yawe. Molimo na yo toujours esala nsima na kati ya message. Molimo Santo na yo dirige ekota na kati ya mitema ya bato tobongwa na Père. Sunga nga Seigneur, sunga notre chaîne Père. Protégez mongongo na nga. Zipanga na se ya makila na yo. Makila na yo protégé ganga justice butu moi liboso ya bomoi na nga. Bomanga, bomba basali, baserviteur, baservante na bisika nyonso baza na mokili mobimba. Protégez biso na kombo na Yesu Masia. Natiki message na maboko na yo, zipango makila na yo. Mungongo na nga ezala kake na moni ténèbre bebisa misala mongo na Satana. Na kombo na Yesu Masia. Nde nasisi koloba gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Gloire à notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe apambola biso, mes bien-aimés. Naye kopesa message oyo papa Nzambe atalisaki nga. Esengo ezaki ozwi message à la part de Dieu. Soki Nzambe alobi ke kende koyebisa peuple na nga, kende koyebisa bana na nga, ezalaka esengo mingi. Enoke Nzambe alobi te kende koyebisa peuple na nga, yo kende koyebisa peuple na ye. Non. Esengo ezake Nzambe alobi kende koyebisa pe oye na courage pe na espoir ke Molimo Santo aza kobatela nga opesi message. Parce que koloba à la part de Dieu bitumba ezala makasi. Satana abunisa bana Nzambe mingi. Faut toujours tozala toujours sûr na makambo oyo tokoki koloba. Gloire à notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Naye kopesa message oyo Père atalisaki nga mpona peuple. Ezalaki certain jeudi, si je ne me trompe pas, na katikati ya ba semaine. Mais bien aimé,
ezalaki vers 19h. Vers 19h nazalaki na mosala. Nazalaki kosala mosala. Nzambe atiaki maloba na kati ya motema na nga. Maloba ebandaki komatela ngai. Mais bien aimé, ta maloba wana ezomatela ngai. Nga moko nazomiyokela mawa. Na libota na nga, na vie na nga, na bandeko baproche naza na bango. Maloba wana ezomatela nga boye na kati ya motema na nga. Ezoloba boye maloba wana. Nazobenda vision kotala batu na se ya mokili. Position biso tozotambola. Etamboli na biso liboso ya Nzambe. Ezopesa nga mawa. Nazobenda vision. Nazotala lisumu oyo ezake na basi na bamibali na bana mike bilenge ya basi bazosala makambo ezopesa Nzambe lokumu te. Lisumu wana eza impudicité. Mais bien aimé, nabanaki kobenda vision eza impudicité. Après cela nabi Seigneur, tala bana na yo bilenge ya basi bamama basi ya mabala bao babali te partout na mokili mobimba bazosala impudicité mingi, bazokushe na bamibali mingi, bazobanga yo ata Nzambe te. Me ngai mwana na yo nasalaka eloko wana te a cause na yo Nzambe. Nabangaka yo Nzambe. Nazobondela nazoloba bongo. Nabi Seigneur, eloko nga nazosala ngo te parce que nazobanga yo, me naza mutu. Eloko nakosenga epa na yo Nzambe na nga, balisa ngai. Nakosala eloko oyo te, nakosala impudicité te parce que nabangaka yo Nzambe. Me balisa ngai en tant que naza mutu. Mais bien aimé, nasali kaka prière à bongo, même pas 2 minutes. Nayebisi Nzambe, limisa ngai, balisa ngai, naza posa kobala, naza posa nasala makambo bato nyonso bazosala mokili me nazobanga yo. Nazosenga kaka yo Nzambe obalisa ngai. Nalobi amen, amen. Mais bien aimé, tana sisi kobondela, maloba wana elimwe na motema na nga. Eza lisusu te. Ezomatela nga lisusu te. Nabandi pe kosala musala tozomata vers 20h. Nazosala pe musala, nazobondela, donc position na mesana. Nazosala, nazoyembela Nzambe, nazoprier. Mais bien aimé, esili kaka wana. Nazongi na ndaku, nayo kolala 4h, 4h quelque chose comme ça. Nalali penza profond pongi, donc pongi ya makasi te, ya mozindo te. Na wumeli même pas na pongi me bien aimé. Nayo komona Nzambe amemi molimo nanga quelque part na Congo. Na se retrouver na Congo. Place oyo nga na se retrouvaki ezaki na sous forme lokola église, poso ezalaka bato babimi église, ambiance wana kopesa ba frère, ba sœur, ba mama mbote, ba pasteur. Ezalaki na cadre bongo. Place mosusu lokola na wenze, place mosusu lokola feti. Mais na se retrouver au milieu ya bato bongo me bien aimé. Na bako comprendre te. Na yo komona homme de Dieu, prophète, alekaka pe na ba réseaux sociaux, koloba ainsi dit l'Éternel. Na yo komona ye donc musika en espace, regard nange ezaki verie, ye pe regard na ezaki venga me bien aimé. Nazomona prophète wana ti poso azoya venga tout droit azotala nga pe regard nange ezaki vers lui. Azalaki koya en espace.
likolo boye azoya venga. Tanga komi proche na nga natabi oh prophète Kingani intel na yebi oh nazomi lobela bongo na kati ya motema na nga me bien-aimé. Aye atelemi liboso na nga. Ayebisi nga abengi nga na kombo na nga ma fille Georgette. Nayo kopesa yo message. Nzambe atindi nga epa na yo nayo kopesa yo message. Mais bien-aimé. Avant totanga d'abord na mokanda na biso ya Hébreu chapitre 13 verset 4. Totanga Hébreu 13 verset 4. Natangi na kombo na Yesu Masia. Que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exprime de suer car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exprime de suer car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Amen. Mes bien-aimés, après cela, natangi verset parce que oyo eza verset oyo ezoconcerne makambo na lina loba message nga na lina pesa. Ayebisi nga ma fille yo ozoluka osala makambo ya mwasi na mobali eske yo obala? Atuni nga question. Abi yo ozoluka osala makambo oyo ya papa na mama basalaka eske yo obala? Na répondre te. Alobi boye. Alobi oyebi te ke makambo ya lit conjugal ça veut dire rapport Nzambe asalaka ngo uniquement pona ba marié. Alobi ke Nzambe asalaki eloko wana relation wana uniquement pona ba marié. Aye koloba susu na parabole alobi ke tango biso tozo salango tozo yeba te. Biso ça veut dire na ngai pe na salango pe na yebaki te naza vierge te nazo confesser. Alobi ke tango biso tozo sala makambo wana tozo yeba te ke tozo sala lisumu à cause tozo sala makambo oyo ba marié bazo sala avant mariage. Alobi na nga bongo tango abani koloba molimo ezaki kati na nga ebani koloba nazoloba na motema bi oh Seigneur oh Nzambe ayokaki losambo na nga na 19 enga nazaki na musala na ero Nzambe aye korepondre nga. Après ayebisi nga abike ma fille makambo yo ozoloba na kata motema na yo nazoyeba ngo pe nazomona makambo kaka sikoyo makambo oyo ozoloba na kata motema na yo nayebi yango kaka siko me bien-aimé nazoloba bongo me Nzambe deja alobi nanga ma fille makambo ozoloba na kata motema na yo nazoyoka ngo. Après alobi nga Nzambe nasalaki makambo ya lit conjugal uniquement pona ba marié. Bon, ba mariage eza ba différent ebele ba mariage eza ya mbale ba mariage eza ebele quoi. Ba mariage mosusu eza ke mwasi azwizemi akoti basali foyer na bango bato mosusu bakonsidera ngo baza ba marié. Mais mariage oyo Nzambe azoloba mariage oyo Nzambe aye kotinda aye kopesa nga révélation
eza mariage eza choisi par Dieu. Eza mariage eza honoré. Eza libala oyo Nzambe apambola. Eza libala oyo Nzambe oyo atindake kingani yo kozala boye yo kozala boye bien aimé. Mariage oyo Nzambe azoloba eza ya bongo. Mais bien aimé, eza te ke mariage ozwi zemi oke kokota ndaka libala. Eza te mariage oyo mobala bali yo te yo moko okoti na ndaka libala bobani kobota bobani kosala. Mais bien aimé, eza libala wana te. Nzambe ayo koloba ke tangu mwasi na mobali bazalaka likolo ya lit conjugal, ça veut dire ta bazosala relation wana. Mais bien aimé, Nzambe alobi ke nga Nzambe natindaka ba angelu na ngai ba protéger bango, parce que makambo ya lit conjugal eza bénédiction. Eza bénédiction, mes bien-aimés. Makambo ya lit conjugal portion Nzambe atindaki makambo wana uniquement mpona ba marié, mes bien-aimés. Eza lipamboli, eza bénédiction. Aye koloba nanga, ma fille, yo pe okozela ti mokolo oyo nga Nzambe na yo nakobalisa yo na volonté na ngai pe osali makambo wana pe okozala nakotinda pe ba angelu na nga bakoprotege yo. Tango yo bakozala likolo ya lit conjugal. Je crois que tozo comprendre le langage. Alléluia. Après yo koloba nanga, ma fille, kende koyebisa peuple de Dieu na mokili mobimba. Yebisa bana Nzambe mutu nyonso oyo asala makambo ya lit conjugal na papa avant mariage a passé azwa délivrance. Azwa délivrance parce que eza lisumu. Mais bien aimé, a confessé azwa délivrance. Alléluia. Après Nzambe aye koloba nanga lisusu ke yo lelo yo bali te oluka osala eloko wana oza poso ozwa lisusu délivrance. Ntango alobi bongo nazwi makasi na répondre ebike te na bangi nebike te nakozela ti mokolo oyo kobalisanga. Abike oui. Alobi ke kende koyebisa peuple na nga mutu nyonso oyo akusha na mwasi na ye mobali na ye avant mariage a confessé azwa délivrance parce que eza lisumu. Message esili wana. Tanga apesi nga message bala moko a disparaître alimwe. Na se retrouver nga moko na continuer chemin nzela. Message mosusu nazwi wana ezalaki te Nzambe alobaki kende koloba non. Na oloba ngo te. Message esili. Gloire à notre Seigneur Jésus. Nakoki kotia commentaire en tant que la servante de Dieu, mais bien aimé, etamboli na biso Nzambe ayebi. Toza ba sainté, toza ba sainteté. Personne mutu moko te aza na sa mokili azala saint. Toyebi etamboli na biso nyonso. Nga oyo mpe ndeko na bino nabala te me makambo wana nasala mpe Nzambe alimisanga. Tango nayoki bongo na se repentir, naluki nazwa délivrance, nabondeli, nayebisi basala Nzambe babondeli mpo na nga, namonaki basigne bilembo poso nazalaki na elamba asali te poso Nzambe ayaki kosokola nga elamba na nga ezongaki bopeto. Me bien aimé, à cause nalukaki basala Nzambe. Tango nazwi message nabangaki, nayebisi basala Nzambe alobi boye babondeli mpo na nga. Mais bien aimé, j'avais vu les signes poso Nzambe akangolaki nga, poso Nzambe adelivraki nga. Mais bien aimé,
tozomona position satana monguna ennemi anniversaire na biso eloko wana eza lisusu ya kobanga te ekomi na bekole mwasi azala femme mariée opasoka ayebi nzambe te azokontinue toujours kokouche na bamibali andero ya mariage satan azoutilize eloko wana puissamment parce que ayebi eza bénédiction ya nzambe eza lipamboli ya nzambe diable alingaka toujours kodétruire baevre ya nzambe alukaka kaka kodétruire eloko nzambe apambola me bien aimé tozomona eloko eza lisusu eloko akobombana te me bien aimé nepoka kala viol tani tozalaki bana mike oyo toyoki yayaki ngani bake kokanga ye donk ekozala soni donk tokosemoke na ye na niveau ya likolo ayoka soni poke mikolo mosusu azonga te me lelo ekoma donk normal mama liboso ya mwana azosala makambo wana mwana liboso ya papa me bien aimé mwana liboso ya bapara na ye azoya na mwasi azokota na chambre pas la honte me bien honte eza même pas to se repentir tobongwana to se repentir me bien aimé lelo mpe tokóma kobanga na bafiancé na baproposant me bien aimé nzoto malili tokóma kobanga surtout ngai na bafrère na basere biso nyonso badésir de la chair me bien aimé ekomema biso nyonso na kati ya lifelo na kati ya beshek me bien aimé totambola selon l'esprit de Dieu biso il faut todirige nzoto na biso edirige milimo na biso me bien aimé lelo ekomi kaka okoki koluka mobali aye kolinga eloko ya liboso akoyebisa libala te me akoyebisa akushe na yo me bien aimé somo yo so oza mwana nzambe obakobanga okobanda kolenga okolinga te okutana na bamibali yango bible fie l'impudicité okoki komona mobali aza aposa alinga yo pour kabala eloko ya liboso akosenga soki ayebi nzambe te yaka na ndako na nga naza aposa na yo me yo olingi mwasi yebisa ba verité olingi nini soki tobalana d'accord pesa nga ta tobana koti bongo eza lisusu te makambo ekoma buka lelo lamba lelo me bien aimé en réalité na mokili mobimba si 100% nayebi te baverse baza 2% ou 1%. Point d'interrogation. Ok, Bible elobi ke mwasi fo abala vierge. Mwasi fo mobala ke yeba ye na kati ya ndako libala. Lelo makamana lelo eza lisusu te me bien aimé. Eza pasi komona ke ma fiancé na yeba abali yeba ke koyeba na kati ya ndako. Eza pasi bakabongo eza pasi loba bazala musika pe bayebi nzambe ya solo soki te ke bazokuta me bien aimé toujours tentation ekoya me bien aimé wana nyonso eza baevre ya satana ata aza mobali na yo oyo nzambe abongisa ata azosenga ata ozopekisa ata ozoyebisa te papa on va craindre Dieu me bien aimé soki ka aza ya yo suka kozala ya yo me bien aimé kozala te azosenga boye te soki boye akoboya nga te me bien aimé soki kaza oyo nzambe abongisa mpo na yo asenga opesa ye te me bien aimé okanga motema otala ainsi dit l'Éternel me bien aimé suka kosuka ya yo tokobanga nini akoki koboya te ata aboyi yo soki oza ya ye ata aboyi yo suka kozongela yo to se repentir na biso ba jeune fille na ba jeune mama na ba mama na bana me bien aimé to se biso nyonso objectif nzambe ezake tosali lisumu to reconnaître tozwi ba délivrer to confesser nzambe asokoli biso nzambe alimisi biso eza bongo enoke tozodemere na kati ya masumu jusqu'à où me bien aimé quand biso tostoppe mabe quand biso tokonfesse
ozomona pe ba malédiction mosusu ezolanda biso na ba famille à cause de ça. Okoki koyeba ngai na mama na papa tokutana depuis longtemps. Bobali ele boyebisa pasteur bonela mpona biso boyeboye. Non, bato misusu bakanga no bato misusu balobaka. Ozomona ba conséquences ezolanda biso na ndaka mabala. Ba conséquences ebele. Ozaki na mobala yo bien ta bino bozaki ba proposer mais to bokomi ndaku mobala baye yo. Peut-être bobima na ye avant bo confessa te peut-être nzambe donc nzambe ateaka bana lolenge ebele. Mais ainsi dit l'Éternel eye kokota na ndako na yo. Ainsi dit l'Éternel eye liboso na yo. Ainsi dit l'Éternel eleki na nzela na yo. C'est à vous ya kobondela. C'est à vous ya kosenga volonté divine de Dieu. C'est à vous ya kokonfesse pe ya kotalisa basala nzambe babondela pona bino pour que ba délivrance ekota na ba vie na bino. Mes bien-aimés. Oyoki ainsi dit l'Éternel, il faut kotuna nzambe. Nzambe, est-ce que message ti epa na yo? Nzambe ako révéler yo. Nzambe wana révélaki nga, aye komasanga maloba na 19, aye ko répondre nga na 6h du matin. Akoya pe ko répondre yo. Soki ke a condition oza mwana na ye, ozotambola na kobanga ye. Parce que nzambe na biso ayokaka losambo ya bato ya masumu te, mais ayokaka losambo ya bana na ye ba saint. Bana oyo bazotambola na kobanga ye ba juste. Nzambe ayokaka ba juste te, nzambe ayokaka ba juste. Soko oza juste obondeli nzambe a répondre yo. Mais bien aimé, tobongisa etamboli na biso. Personne ayi mes bien aimé. Mutu moko te asala lisumu te, biso nyonso tosala lisumu. Esalaki nga pasi, nga moko nasali par nanga, nalelaki mingi, nabondelaki mingi, nasalaki prière repentance nanga moko, famille nanga, libota nangai, peuple de Dieu mokili mobimba. Nabanaki kosenga kaka miséricorde, prière repentance. Que Dieu nous bénisse. Nzambe apambola biso nyonso. Nakende kosilisa message na biso toujours na losambo. Nabondeli na kombo na Yesu. Seigneur Jésus, merci. Napesi encore merci de plus, Seigneur. Na lobi na tiki mikumba nanga. Na sokoli pe maboko Père de gloire. Na bakisi eloko te nga pe na longoli eloko te. Sika oyo monike na lobi mabe Père de gloire limisanga. Sika oyo monike ngai na bakisi Père de gloire limisanga. Parce que olobi na kati ya makomi nanga. Bobakisa te pe bolongola te, Seigneur. Limisanga. Papa, yokela peuple na yo mawa. Kotisa ba délivrance na ba famille nyonso bakoyoka message. Na ba o nyonso bakoya koluka yo Père de gloire. Talisa bango lolenge yo talisaki nga. Kotisa ba délivrance na ba couple ya bato ebele, na ba ndako na ba foyer. Kotisa ba couple na ba vie ya ba jeune fille, ba jeune garçon. Ba proposant ba fiancé na biso Seigneur. Kotisa ba délivrant kati na bango. Pesa biso motema ya supporter les uns et les autres. Pesa biso motema ya supporter ba mibali na biso, basi na biso, ba famille na biso. Pesa biso motema ya supporter to confessaka masumu biso tozosala butu pe moi kolo. Pe yoka losambo na biso, pesa biso pe foi motema ya kondima ke tozwi ba délivrance. Pe matisa biso toujours kondima kibonzambe toujours ekola kati na biso. Toza toujours faible te molimo santu. Sika oyo en tant que nzoto ekoki kolomba Père de gloire, Saint-Esprit de Dieu, yo telemisa biso butu pe moi. Bundela biso bituma molimo nkolo. Natiki message na maboko na yo papa. Limisa peuple na yo. Limisa mokili mobimba bisika nyonso tous les 5 continents. Limisa bana na yo Seigneur totambola selon lumière na yo enoke molili. Délivrance kota na kata bandaku na biso. Que la grâce de notre Dieu, l'amour et la communication du Saint-Esprit soient avec nous. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie. Et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de notre jour. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, peuple de Dieu, la sœur Georgette. Nzambe ya lola apambola biso nyonso
Vous partagez message, vous partagez ainsi dit l'Éternel, vous commentez, puis vous likez. C'est pour la gloire de Dieu. Vous partagez toujours na bateau yo pour ekozala eloko malamu. Nzambe apambola biso nyonso, bo s'abonner massivement dans notre chaîne. On nzambe apesi biso tozo lekisa ba message na chaîne na bo partager, bo liker, bo commenter. Merci. Nzambe alola apambola biso nyonso. À la prochaine. Shalom. Bye bye. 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 Bye.